Jungle. Hello guys. Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maninga na memele bindo isolo moga gobeza o. Nakuta ni na shende moko ele kiba shende nyoso na mona na YouTube. Émission y a bien, bagago y a bien, théâtre y a bien. Yo soy a malamu, yo papa koki kota la nabana, eza wapio. Tunangana ebisa yo shenango, eza yananyo. Tunangana sosolisa yo masolvango, eza yananyo. Shelandri kigele yo. Shelandri kigele yo. Makambo ya solo eza awe. Shelandri kigele yo. Solo is a ma solo ya solo kuna teo. Abonnez-vous. Annabelle, Gladys, les calfés, les canénéo, les cacageo, non quoi que vine, non quoi que siae, non quoi armeleo, papa gladie, papa paraclé, papa banébele, aïe. Voilà, merci Bandeko Balandi Batali Magazine, Motuna na bino, pebi yano na bango, ebongisa mipe, epesameli wabino, leki wabino, mwana wabino, tete Landry Kingelezi, mwana ya mama, adiese tu ulenge. Nazali ngai mokote, nazali ekipe teknik, ezali kosal sangai, nazali na kamera, nazali na mwana mboka, ingenieur merdi na realisation, nazali na mwana mboka, ingenieur grasa, nyuma samba ugezo de makase, jino maindu de kazalaki wana, coordination ya tete Landry Kingelezi. Et la canada est sengo na kota kanabanda kuna bino sans invitation pe na ba téléphone na bino et un boite na banda masolo na ngaya mokolo malelo na pesi ba ibanso balanda kabiso na Ituri na Butembu na Lubumbashi na Kisangani na pesi bino mbote te kote ya France te pesi mama Blandine Wazunga su na Saint-Ouen te pesi mbote ming te pesi mama Jeannette Malangi, Mama Sociale te pesi mbote mi te pesi Patrick Kiamé na États-Unis d'Amérique te pesi Giscard Belove, ingénieur merdi, ingénieur Mindo, mais ingénieur grâce à nos masses de soda et maca cinéma bisous tous les gars. Voilà, nous tous les bakaka à Wande et Sika et Sepilisaka Batel, spectateur Nyon Sobalanda, Dete Landry Kingelezi dans le monde, Lelo Toyambi, Papa Nabiso, Namokoloma Lelo, soit Nazad d'accord, na caméraman, Nanga, Fongole Labiso, Plateau, Bamona, invité Nabiso, Yamokoloma Lelo. Mbote na yo, papa. Mbote, papa. Au groupe Sabiso Combo na yo. Aïe, comment Nanga, Lumbela. Bamvui de Albert. Oui, papa Albert, tu sais pas mingi na koyamba yo na magazine na biso mituna ezali ya biso ba réponse nde ezali ya yo. Ya solo to lingi to yeba papa na biso obotama wapi? Nga na botama na mboka ya Mpombo Kiba. Na secteur Mbanzangoyo na territoire Luozi na paroisse Mpombo Kiba. Voilà, il y a solo boyo qui n'engue tata na bisho à se présenter à ici bisho ici ka et à botama. Tolingi to yeba tata na bisho. Yo okoma kimbangi se ndenge nini. Ngana koma kimbangi se mwasi nanga na bala mwasi nanga koma na yeba yinga na losin. Ngai koma nanga lumbela bamvudi Albert. Sikoye aza mwana kimbangi se. Ngai naza mission. Na église ya mission. Sikoyo tana bale to boti bana 5 dernier mois na oya suka abela kana abana ko bela ko bela ko bela ko bela sikoyo na sima kuna mwasi na azui mpeve tango zaki mpeve ti asa presque 1 mois azoko ko lobate munoko kangami ka ndengwana ka ndire mu baba ka mutazoloba
ti batu pemene pemene baso yepsanga ge batya lingoma ki mangise ke mema mwasi nankamba ngana yona nankamba te alaka kamera pa ngana yona nankamba te mema mwasi nankamba ngana yona nankamba te ti bazuli nga batu mibale ndeko na ye kuma na ye sami sami azamu te ki mangise noko na ye bazuli nga pe leki na ye ya mubale azaki mangise kuma na ye nane kimfiku siko ba meme ngana nankamba to kuma nankamba ti nzela za ti to kuma nankamba to kuma nankamba obo ke ne papa papa toke, papa Simon papa Simon papa kimbangu kiangani kiangani papa Simon kimbangu kiangani voilà to kuma nankamba ti to kuma na ndako ya papa batantu wana pe ndeko na biso kuna papa batantu ti to kuma ti na nani na papa Simon na libanda wana akomgo to fuka mi wana biso nyoso boyeli nini to yele na problème ya mwasi o azwaki mpeve mpeve esale un mois azoko kokoloba ezo silate azoko azoko kokokoloba te donc dire que tout ka me koloba azoloba na ete donc me ka dire ki baba ka kamoko boye ti ti asava apesi mai panangai na pakoli mai na pakoli na ndan mai mai ankamba na na wanani na yekwa na saki na ona nani na yewa na boga na yewa ne ache mai boy do chali boy ne ti ache msusu to domeli akepa mna nende kona nga muswana sami pa ache ka ndengo wana o muswana to zaki na ipende kona ipese apese mai ya kom pa mwasi pe mwasi pe apese ka mai ah siko ngana tuni siko mwasi mwana na biso oyo asuka oyo ya sengem oyo abela ka pa mpa pa chaque jour fo to bimisa mbongo tina opita ngana na tuni papa simo siko ndenge nini ya loyo boyeke bokene ko nani ko sokolega akene sokolaga mai ankamba soko sokole mai ankamba mara nyose ko tikala nonga na mai ah ah sawa yimunyo lo wani tiba ba avantir ka tala kangana misioni ay tala kana ko mala bosoka na koma ankamba ti ti tumwa sepe na tuni ah to sili se oh sili e sili ah to bimi liban to bimi to ko sokole pe mai bo bimi e ja to le to meli mai e loko moko te ah buku siko Yeye pesa pesa kama ya pamba. Siku zaki wakanisa siku sokoni mbaya mara moko. Donge mwelogo moko salami eh. Tamu suma banzete tu me orge rie kaka. Ah. Tu bimi na nanda kwa na toke na pemenu na tuni. Oh. Magambo sili tu isi. Oh. Oh sili. Oh. Tu wudi musika musika nengwa na kaka pesa pesa kama ya sili sili. Oh. Siku tu sala nengene tu la toke papa batando. Siku mwana papa si moto mwana ni. Siku nengene kaka pesa pesa kaka nani. Meli to chena na ilongi esili nangu. Ya aseki, papa tando aseki. Ti to lali, to lamugi. Mwasi mwasi nanga koma ko loba bien bien. Ma mungongo efonga menyoso mwa kama nyoso efonga me. Oh, na muni misi. Ko to edo keza somo. To kena mai mwana ke sokola. Tomati ngabe makama na sengaki, engaji na sengaki na bana ko bela. Na erni interne. Voilà. En interne. Plus mutu ebana ko swanga chaque jour fana bana ko me fana mera ka tabak ya zolo me to ka tamo to sola ke na mayo wana ti mwana pito sokoli na mwa na mai to mati jour ko kene moka pa batando tuni biso siko yo zona ni ngoma ni ngana sana na mission aloko la mwasi na sana zona ki mbangisi yo zona mission ah ngonga ka ekobeta ko kota na ki mbangisi misto to sa ko forsa ka badu te yaka ka na ki mbangisi aloko la mwasi na ki mbangisi yo na mission ah promet exacte Tito ke mboka na mboka penza na nzela mwana penza ma fievre makasi me comprends tu na comprends tu oh tu vitin kamba misiko mwana azobela ka ndengwa voilà tu comprends na comprends le phénomène wana ti tu komi mboka ti après une semaine malade ya mwana esile ngabe nazo sans sentir nzoto tambo komen na mboka mi sage su kisi to e kisi terie malade ngeko to sokola ke mayo wana voilà tu mina mboka mwana penza bien ti nga pele malade zake na nga na nzoto ma erne interne et si le tissu koyo donc na bela so le bumbo c'est rien ce qui pas ya munga nga pa malade na weza ti malade ti na kada ka pa bare na avana ken nkamba bano yesa nga za malade ya na erne interne na bano ko so le bumbo ti ko to ko so na ko so me ti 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 lere wan tissu ko donc e so ka le susute ti na ko na bien mutu pe ko ma bien ti na box me lo ko nyoso wan e tal net ba fume tabak ya zolo ti na box sango kala depuis me depuis 2014 depuis 2014 tu utaka nkamba mais ce temps comment qui na ozonga qui na mboka au moins qui suli kamunini oyo kuna tu comment qui mboka après 4 jours après
na dispensaire ba benga goyo tata lumela Charmine siko foboke na na zone de santé na mangembo na zone de santé na mangembo basi sponi yo okene ko participer reunion mo keza kuna ya zone de santé na komi na mangembo na komi na centre da na reunion na kuna na centre kuna na komi kuna si reunion ya sili 14h siko kutango zonga na mboga fana zonga mboga na koma tauna lunga na bureau kuna tauna ye na so na ya soko fana ya na mboga na ya kote hospital yo kuta na mwasi moko boye aza mwana mpeve me na lingoma musu na groupe de prière moko boye basamira kana na nani na nani nani moko mwana mpeve moko boko na mbingunza tubenga ngunza siko akaringa na nzela tango akaringa na nzela bonga na sana malade Oza malade je. Oh malade nini? Ye mama wana. Mama wana soka zote. Ngio na nzira. Eh kanga. Naza malade. Oh. Malade nini? To tela ka malade na sana ngo. Tango achaka abim makila so pani jina seti e ku ye zwili ngati kotoyo. Tina mtina makolo. Mwana mwasi wana afuka mina sama kolo na ngai. Tango afuka mina sama kolo na ngai. Hatu na ngage yonde papa simogi mbangu. Ngai papa simogi mbangu e. Oh. Oh, mucha libomo so kinengene. Azo lobo lobo. Eh. Uzo comprendre. Mucha mucha libomo. Eh, mucha libomo ka boy. Ah. Yo ne papa sima kimbangu. Papa sima kimbangu te ngana za papa sima kimbangu te. Yo ne papa sima kimbangu depuis butu ngana za mwana mpeve. Na lingoma na groupe de prière na biso. Ngana za mwana mpeve. De nga de puis na butu na mona ki yo lata ki la momo ko triko moko boy. Mari moko ya maboko milai ya pempe batata sha pempe na mona ya de puis na butu. Papa si mungu mangu agoza agoya lobby ne yena agobi kisayo. Lokola malade na hospital leso mwana nakate azoka na hospital azoka kota ba radio asa makamu nyoso na hospital ba traité matu ba examen nyoso malade leso mwana nakate mais makila azo sanza kama makila ti ayo ko mwana ngapenda yo ne papa si mungu ndo ko big sa malade oyo ta malade na sana ngobo yo elekela ki oteti azo bingo papa si mungu mbo oh ngana elekela ki ngai po ah nazo nzoto pe rien changement rien nzoto rien eh oyo loko sa oyo nazo sukire ni ne rien eh uza normal normal ne nazo laka me azo ye sanga oza papa si mungu mbo depuis na butu na mona ki yo ti afuka mi ngai ta malade na sana ngobo siko ngai yo ndo ko big sa malade oyo na radio bazo mona ngote siko ngai ah Je suis allé à la mission, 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 je suis ngaji anagomba papa simu kimbangu akobika na ye zwaka makasa o zwaka ka nani mbila na ndako ya nani kimbila mbina moko ma sensete moko tongo tonga bandako na nalikolo zwa makaka nani ma mabele na ye na mwa mbila usalika ma melange o merci ye mwana akobika na ye merci papa simu kimbangu ti na isiko tosamla na lingomba ya nani ya kuna na group de prière ya kuna ya na ngunza moko boye siko ngai me pona ko mona na mona kana ngate me pona nani naza mpeve na mona kana ye na mona kana ngate ah siko ngai abosava na kompa pesa kimbangu ko mona nayo donge samela ka makasi bingape na zana mwasi na nga azana mwana mpeve me tikato cha nabino to chela yo na mabondeli bino pe donge ezala kande ngwana to sava mesi papa simu kimbangu tango kene na l'église na bangwana na groupe de prière na bangwana tango komi kuna donga tombo ke donga ndu peve yele makasi ay komi ko mona baba tu nyose basaki na l'église wana mesaki juri ya mercredi ba mususi donge basa ba donga banyoka ndu mutu me azaka za nyoka mutu me azaka komi kaka nani nani moko boye nyama moko boye donga muni misik siko mkoje na bangwana ya mpeve wana alobinde ah bakule na mpeve moko moko ya kosaka na te papa simu kimbangu donge mbote te moko bakuta na yenda nzela donge papa simu kimbangu donge mbote moko donge ya te terrible papa simu kimbangu kit sa mpeve wana ni ngoma nine zangi bate mabenda bate malamu donge mpeve wana fale kita me azoko kate ti eh ade vule basekre na bango ah sali tumme azoko kate ko kisa mpeve wana tiba kuti na mpevu moko boya ko sakana te donge papa songe mbango donge mote moko tiba kuti na ngodonge ya somo ti bunde bunime ti muke muke kiti mwa muke kaka ti ngai pe
fana kende na yena ngamboka na na kweli akoma kimboka ezage zure mercredi dimanche mwasa ngakema hospital mangembo tangu kena mangembo na yisike tuna mwasa moko boye azosanza kama kila na sale moko boye na sekuna na hospital ti mwasa kete anende kone na hospital akome na mangembo amona ka atuni seri moko boye esike sale o mtu moko azosanza kama kila mwasa moko boye tale na sale wana ti akekuna akekutepe ye wana yo na yako tala kabino yo uti wapi na uti mpombo kiba uti mpombo kiba eh eske ukutana na tata simo kimbangu ukutana na mtu moko boye na nzela siku kokote ne ah papa simo kimbangu te papa simo kimbangu yo ni mosi na ite ah papa simo ayako yamba yambe ye pesa boye papa simo kimbangu ah yambe makasi tanga yamba ki atuni siku aza wapi azani na mboka ah papa simo kimbangu so ki yete ngane na kufi voilà tangu na senga kinyo makamu nyoso na senga ki na ya mulimo na kumuna na nyoso na maladi makamu nyoso na mwana makamu nyoso wana penza normal voilà na kumu kumuna makamu nyoso doke bien doke maladi pe ba moni yango na hospital na radio pe ba moni maladi wana sio na kumu nga bien sio na zola nda treatment sio na mina minute yo donge na sepele kutuma kasi ale jour moko boye abimi na hospital akel wozi biso pe passer atinde biso na luozi eh to komi na luozi passer de territoire kona na luozi se eglise sili atoko tamo leto mwana mwaso na odo na big sack na papa singa mango sika toko na tale kuna toke kuna ti to moni tamo mwana de lue na banza ba 15 metres aye mbangu bitala tata shimo papa singa mango ye wana na muri ya soya aye mbangu eko kanga ti na achema boko awa ti eko kanga makono na awa donc lié mene na ngana na nzoto Voilà, maintenant Domingi, na baibanso balandi bisho na mokolo mwalelo. Ya solo tata Simoni Kimbangu azali na batu na ye. Nenge papa Simoni Kimbangu alobaka batu na ye ebele bazali banda. Batu na ye ebele bazali banda. Yo zana kati na lingombe ya tata Simoni Kimbangu. So zao sala makamu ya viengolo. Ah, na mokolo mwana nenge tata dienge na zayo kolo babaku bamba bisho mabanga. Tomi Bungama, bande konangai u bazali kolandanga bisika nyoso. Ya solo balingomba mususa balingomba ya kosambela te mama wana asalaki na pasi mingi me na lingomba na yo azali kosambela bango babikola ka bato me ko bikola bato me ye bazali ko bikola ete me ye tanga kutanaki na tata na biso oyo tata Simon Kimbangu akotaki na kati ya nzoto na ye amuni abeta la tata Simon Kimbangu tangu ye asambeli ka na kombo ya tata Simon Kimbangu mama wana pe akeni akomi na kati eglise ye moko pe lisusu abandi ko muna na kati ya eglise batu bakomi ba nioka azomuna batu bakomi ba na ndenge batata na ba mama lingomba ya kusambele ezali lingomba ya tata Simon Kimbangu to buka na te papa o azaki na yeko ndima te soki ngam na beta ya gili solo bolinga bolwa o dete landre kingelezi mutabeti li solo boyo ki ndenge alobi na biso ya solo papa batu nyonso bayo ki ndenge olobi me ba misusu tina moyi mwalelo ba ndima tata Simon Kimbangu te okoloba na bango nini pona tata Simon antuka ba ndima ka papa Simon Kimbangu ngana zaki na mission Mesiko nenge tamu na koma kinkamba na mwana ga awe penele ngomba ya kosamela ndiye yangoyo. Bina poma kama nyoso na kina kina ngona nkamba na mwasi na ngai na mwana na ngai na ngamadani anga moko nyoso esila na mwana ga ngomba ya solo ndiye yangoyo ya papa Simon Kimbangu kiangani. Voilà, Samantha Tulenge, Oyoki Ndenge, Biso A, Tozali ko beta ka lisu ya tata Simon Kimbangu, Biso za bapanzi sanga tata Simon Kimbangu. Tokenda ka parsi par là, soki toyoki likamba tata Simon Kimbangu, to pesa ka message ko boye ba ete tata Simon Kimbangu, yende azali force na biso. Ya solo papa to komi na biso na suka. Batu mi bale misatu oya yo yebi ko ko pesa bango mbote. Na pesa mbote pa mama Nyesi na mpombo kiba na pesi mbote pe pa mwasi na ngaba yinga na losine na mpombo kiba na pesi mbote pe pa passe na biso de territoire na luozi na pesi mbote pe pa passe nani passe na biso na mpombo kiba na pesi mbote pe pa mama siti na banani kilo zei myoko na fuma na pesi mbote pe pa papa Sami na mpombo kiba na fuma
Aza dirigeant ya président nani ya jeteki. Voilà. Voilà matondo mingi ya solo tokonoka na biso lokola mbula te to pesi fami tulenge mobima mbote o bazana poto Samantha tulenge badelkos tulenge Serge Ipsi tozali na bangonyo so baza kuna to pesi bino ba mbote riti to pesi yombote to pesi Arlette Nzinga wana kamarade na ngamu na ministre talaka kae akuna na kata France na pesi yombote fami una moyo na pesi bino mbote bino nyoso na pesi bino mbote mama Jivan silantelo mama na gradi tulenge na paraclet kianga ne pourquoi pas to bosana ko pesa fliki matete mbote mingi to pesi le président Didier Maïtuka président Mayaula Mayombe charge to binga kae to pesi mbote to pesi maindebe to pesi ingénieur tous bananiens les internationales pourquoi pas tout beau ça n'a pas fait ça et mon inspecteur donc Kambale et topeshi mbote na semaine caméra tous à la qui n'a mon amboka ingénieur merdi veut dire mon asa soit simbicio toi simbelio caméra en tout cas besoin mon ami colo yende moutou azo c'est pile ça bah il pense au baso l'anda d'été l'andré king et les y ceux qui t'attendent zambé abatté les bichots tout mon anime balaya sima bye bye. Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maninga na memele bindo isolo moga gobeza o. Nakutani na shende moko ele kiba shende nyoso na mona na YouTube. Émission y a bien, bagago y a bien, ba théâtre y a bien. Yo soy a malamu, yo papa koki kota la nabana, eza wapio. Tunangana ebisa yo shenango, eza yandanyo. Tunangana sosorisa yo masolwango, eza yandanyo. Shelandri ki gele yo. Makambo ya solo eza awa Shelandiki ngelezo Makaga ya solo eza awa Shelandiki ngelezo Masolo ya solo kuna teo Shelandiki ngelezo Abonnez-vous Shelandiki ngelezo Abonnez-vous Kobo sana teo Abonnez-vous, moi na maman, c'est tout l'engue, n'yange, oh, y'a Clovisse, y'a Brunelle, y'a Annabelle, y'a Gladys, les calfèdes, les canénéro, les cacagé, oh, non quoi que vine, non quoi que tiaé, non quoi armelle, oh, papa Gladie, papa Paraclet, papa Banébele, y'a.